Yo nde mwana mobali oyo tozomona ba photo bazolekisa sikoyo. Oui, exaucé. Exaucé. Oh, tukuti torse nu. Torse nu, oui. Na pantalon, voilà. Comme ils na paroisse côté à lycée Pico. Avènement Isaka, très sombre na Boutou, rarement fréquenté, Baleka vraiment rare. Na hôtel côté à Limbo, en face il y a entrée à Camp Kabila. Pena se rendre dans matin à Kota Kaoka. Ex-com Mobutu, voilà. Na Faina zo venir na lycée Pico mangati terminus na espérer na zo de bus il y a esprit de vie et mi manga il y a victoire et mi mangati côté na Akita. Voilà na bande koya ils ont ba grand car morité le côté à Saint-Augustin paroisse wana. Na moni jeune quoi ça net mutazo suba pisa ya pisi so mkongo. Na moni ngo normal tout le monde ngo partout na banzila. Biti karana avancé. Derrière moi qui n'a dû mourir qui est noir. Donc moi mobile ezaki ngai jeep ezaki na sima. Voilà, na katikati ya bango. Tant on a leki muto azosuba. Jeep leki nga moi grande vitesse devant ba mu itelemi. C'est juste que là tout nous sommes monde en cas normal. Un monsieur Akiti a estimé âge à 58 ans, 60, bah je m'en avant 55. Un homme noir, un monsieur habillé en costard, veste, souliers, chemise, tout. Donc, c'est normalement, il peut y avoir papa ou ou quelque chose comme ça. Mon fils, s'il vous plaît, abîme si téléphone, invitez un effectivement quoi, n'a pas bandé adresse. Ce que vous avez quoi indiqué à venir. Tant que bon ou à dire que souba na lika qui est déjà mandat motif que souba abandi koya. Na sentir venant que mutazo mais je me suis dit qu'il y a les capinzela ni avancé. Tendre un peu téléphone pour n'attendre un indiqué. Au moment kaka na plus mis sur n'attendre message sopi akini na ibiti ba moko ou akina sima. Chingue la moko sopi mouchor sopi ni na chine na niwe. Une fois qu'on a respiré gazeuse akini lambana, j'étais complètement évanoui. Tout le monde pleurait, bazo singa ba pardon donc ton na muna na mi kanisa ngando ki matanga sa kana nzambe yamba mulimo na ngado bazo sambela ba dernière prière quoi. Ni te ko yema pe mwana bungi mais bande ko nzamba zali amen tuzonga makola nzamba za malamu makasi Dieu existe de vrai pe ba miracle ezo salema ndenge akatsaka bana Israël mer rouge lelo nzamba bimisi exaucé na katia ba wei exaucé moni liwa na miso senti sola liwa odeur wana mwana monaki mais nzamba lobité leleza mukolonete. Maman la koufaki, maman ta place na kendaki, on était comme ça, comme na tournanga. Nzambenga na okufate, soki na okufa na moto na makamba salaki abundi, toto na makasa ngo exaucé azwaki wapi. Nzoka nzambe ye moko akiti, apese makaso apese ki Samson, apese makaso apese David po boma Goliath, apese ba force o ezaki ya mwana nzambe. Mwana bundi Saint-Esprit akotikati na ya diriger nyoso bakoloba yo sala bakoboma otokobima mwana zoyoka na matoyi muto azoloba na ye alandaki nande bake bache en écart place bache bao batikaki azoyoka nde bazoboma l'un par l'autre sokoki agangi nye wana bazopasola bazozwa mitema baremba tutu oh nzambe aza malamu abimisi exaucé sain et sauf amen baiko bwaka ye na nde mwana komela ebiso. Très chers abonnés à Yokani Télévision, Mbote Minki na bisika ni somesa ni kolanda biso. Ba ya France na pesi bino mbote, ya Congo lokola, ya Lubumbashi, ya Matadi pe ya partout na mokili mobimba. Na pesi bino mbote na Dijon, na pesi mbote na mon général et puis Sokola na pesi mbote BD. Merci pour tout ce que tu fais pour cette chaîne. Nzamba mona papa mbola. Na lobarango chaque jour. Comment pourrons-nous commencer une émission sans pour autant dire merci à celui qui a créé le ciel et la terre? Tata Nzambe a pesi biso souffle de vie, à permettre que biso na bino tokutana. On a benga ngo libaku malamu. On est ensemble, vous voyez que tu es la rabino masolo o et salara que mutunyo so azonga na ordre. Mutunyo so yeba ko réfléchir, yeba ke mokili. Mabe koti, ayeba que tango komi mabe o azana Yesu o etali Yesu. Kasi soko zangi Yesu o etali yo.
etalika yo moko biso to ndima na biso Yesu yango tokendaka na ndenge wana pe asalaka bikamo na bomoi na biso tozali komona pe tozali kotatola yango juillet oyo toyebaki accent ibaba yango ekozala thème ya anniversaire ebele bakotuna pourquoi on va faire ça comme ça parce que boyebi ke na utaki koleka na accident ya somo ya monene mais nzambe va permettre à ce que lelo na tambola na makolo na ngani so mibale likolo docteur alobaki etambola susute donc on va faire ça comme ça on va fêter ensemble la semaine prochaine aux yeux invitation te pardon koyate merci beaucoup mais on a un sujet aujourd'hui tokobetela bino lisolo ya ndeko mobali moko akutanaki na likama moko ya monene na kati ya ville ya Kinshasa oyo tozoyebisa bino ke tambola malamu po mabe ekomi po eba kobima en vie peut-être ezakaka parce que nzambe moko boyaza na yo soki te mingi alors tokokende kobeta na ye lisolo bino moko boyoka molo na yebi ke bobengaki ngai pe obi mama Mireille tala eloko oyo to pe lisolo tomoni yango na internet ndenge nini yo ozoloba te yango tolukaki adresse nde toyebisaka bino tokotaka na source toyeti esika wapi mwana mobali azali po abetela biso lisolo yango nde nini edekanaki parce que baquestion mpe eza mwa mingi compréhension eza mpenza mingi te mpo boyebi kolanda ye peut-être largement na kati ya émission moko te nake kopesa ye mbote na ye tokoyeba bongo kobeta lisolo pendant minute oyo alors bongama na kiti esika ofandi ososola grandeur ya nzambe peut-être que yo mpe ekopesa yo moyen mosusu osapproche lisusu na trône de grâce nake kopesa ye mbote ndeko exaucer na pesi yo mbote mbote imezali kimeza merci ndeko exaucer oui bonne santé santé malamu kimezali nangolo nzambe oyebi ke fo misala na TV oui parce que vous allez confirmer ba miracle au biso toko benga bongo ouais vraiment absolument vous êtes prêt à obéir à la solution totalement du début à la fin ok merci beaucoup oza ovandaka wapi avant na matete bon ça là pas trop mais ba petit corps business et tout dina ça aussi c'est que là sinayo ndo vali ko sala ba moi ndenge ki chasser ezali ko ça voilà d'accord utaki wapi okei wapi ozali kokende wapi makambo ekutelaki yo wapi nazalaki na lemba na bosani kuta mpo pesa réponse wana yo nde mwana mobali oyo tozomona na bafoto bazolekisa sikoyo oui exaucer oyo tokuti ye torse nu oui na pantalon voilà kopo wana osimbaki ozali komela nini banomela mai okitisa motema ndomela mai ntango nazongaki ndako tellement ke route tozalaki 2 jours ou 3 jours sans voir ni manger donc tant nazongaki vraiment là liboso asengi amela mai omela mai ezali mai ya moto mai kaka normal mai normal ka d'accord sikoyo yebisa biso utaki wapi ozali kokende wapi likama ezweli yo wapi kama ezweli nga na paroisse côté à lycée Pico avénement ezalaka très sombre na butu rarement fréquenté bato baleka vraiment rare na utaki côté ya lembo en face ya entrée à camp Kabila pena se rendre na matanga kota kauka ex comme Mobutu voilà na faina zo venir na lycée Pico mangati terminus na espérer na zo le bus ya esprit de vie et mimamba ya victoire et mimangati côté na kita voilà na bande ko ya ils ont ba grand car morité le côté ya Saint-Augustin paroisse wana na moni jeune moko saine tumtazo suba pisi biso mkongo na moni yango normal tout le monde yango partout na banzila biti 40 ans avancé derrière moi qui na dit moko ezaki ya noir ezalaki musika na mona mobali ezali ko donc moi mobile ezalaki ngai jeep ezalaki na sima ezalaki presque na katikati voilà na katikati ya bango tant on a leki muto azo suba jeep leki nga moi grande vitesse devant ba mo itelemi c'est juste que là tout nous sommes dans mon cas normal un monsieur Akiti a estimé âge à 58 ans 60 bah je m'en avant 55 un homme noir un monsieur habillé en costard, veste, souliers, chemise, tout. Donc, nous, c'est normalement, il peut un papa ou ou quelque chose comme ça. Kiti na mtu kagari mtu kiti makati ya ba monteur te. Donc, akisa bien mon fils s'il vous plaît. Abimsi téléphone ba invité nga na effectivement quoi, na zui bandé adresse te. Ce que vous avez quoi indiqué nga avenue. Tant ba bongo o ande ko suba na leka ki déjà manda moti ko suba abandi ko ya. Na sentir venant que mutazo mais je me suis dit ka yo leka penzela ni na avancé. Tendre un peu téléphone pour n'attendre un indiqué au moment kaka na plus mis sur n'attendre message sopi akini na ibiti ba moko o akina sima chingela moko sopi mouchor sopi ni na china nani une fois qu'on a respiré gazeuse akini lambana j'étais complètement évanoui donc ils ont un attaque
4, 5 ou 6 secondes en mora bongo complètement vani donc toutes tes forces et ça te laisse donc après je aye azipio zolo au humain directement perdre connaissance. Na perdre connaissance. Donc parti au yeba qui juste les activités. Donc on a qui conscience des cas. Papa on a zo tendre au téléphone. Il y avait des gens tout autour. Il était 21h déjà venu na à 18h 20h d'être basé 21h zaki vraiment basé quitter. OK. Donc on était 4 ans dans là que je sache. Il est l'homme qui faisait pipi nanga ndando leka. OK, tu peux avancer. Et puis donc là, je peux imaginer qu'un temps, on a sévenu, on va continuer à me toquer, malgré tout, j'étais inconscient. Et à mon réveil, tout ce qui n'a qu'à être salle morgue, il faisait sombre. Donc, qui n'ont mis sur Kanga, ton conscience, c'est zongi, mais je pouvais attendre des bateaux, bazol, ganga, bazol, lélé, tout ça. Plus le temps passé, plus maquillé, les zozons à ma manqué. Donc, apparemment, première son, ces zozons, ils avaient qui les touillent. Plus nos autres, comme à un moment donné, on a fongé l'imisu, on a mis mon île ligoté. Mais dans ma côté, on a écart ma beaucoup. On a fongé le mission, on a qui vraiment est belé. On a estimé le nombre de 25-30 personnes. Filles, hommes, jeunes hommes, vieux hommes, différents âges, maman, jeune fille. Donc tout ça qui peut tout quand tu gardes tout ça, on est accepté par na rocha ba bébé te mais déjà dépassé 18 ans, 19 ans tout ça qui en a quatre. Tout le monde pleurait, bazo singa ba pardon donc ton amour na mi quand ça mais ngando qui matanga ndina ça na me qui imaginer dernier scène zo zo na matondo que là na matanga voilà ya nani ya tante na biso ma kufa kutaka uka donc na me qui ko raisonner dernier scène na zo ba mais na za qui na limbe fait na ton na imaginer mon ba tchenga mouchoir na comprendre que je me suis fait kidnapper. Et comme tout le monde dit, nous sommes bandit vraiment collé là, na leli, totalement désespéré. Donc, au leli, tout le monde était là, toujours là, toujours gang, toujours singa pardon. Nous tout ça pardon na bande non comme on a été que bat bazo ko zo biso be bato ba kidnapper en rien. En ce moment là biso tout cas tout bande collé. Ça là nous allons qui na be victime réseau là que ça libanda. Donc brique, béton, pas de fenêtre. Pas de crostal, donc source il y a lumière, il y a des aïeux qui étaient car portement quand des aïeux qui bossent na biso, des aïeux qui mangent au roman notamment lumière à moquer au côté là. Donc tu vois ça qui a nanzambi, yamba molimo nangado baso sambi la dernière prière quoi. Et puis à un moment donné, la moni porte fond, mi porte les aïeux juste devant biso. Voilà ta conscience même. Conscience c'est quoi ils ont guépé. Nathan on a lié à moni porte fond, mi tombe côté banon c'est comme au singa bomba porte de tout ça puis bobo ma biso te ba msu pas apparemment bazaki na déjà bandaka donc bazaki vraiment na réaction le quoi j'étais malgré tout bazaki attristé et tout ça mais ba ko ganga net biso vraiment ezaki te. Donc au rôle bani que bazaki na attitude déjà il y a désespoir d'être c'est la journée sûrement ba comment qui kala ou bien ba jour avant biso na éviter. Et jusque là, je n'ai pas écouté sur la journée parce que tant où je conscient, je ne peux pas du tout estimer heure ou bien minute ou bien jour. Je vais les portes, je vais une femme au début. Mais je continue, je vais les portes, je vais et là, tu t'es allongé? Assis, je suis assis. Fatigué vu que tout ça il fait la drogue. Toki kaka muto gangi pena azo pousser vraiment ba cri à douleur azo singa ba pardon donc ba dernier cri ne pena on a fait un moment kimia surtout tant abandi ko ganga biso tout zaki na kati donc to paniquer les sous couler les sous c'est to bandi ko ganga là j'avais compris que donc inda ko tu na gangi ti toki silence oui c'est que et le silence était total après. Total, beaucoup que souhaité que vous êtes à respirer ou bien rien, beaucoup que vous souhaitez. Et si vous avez bando bimana batu bongo, est-ce que vous vous parlez entre vous? À un moment oui, j'avais essayé de communiquer, que baba zo ki wa pi comme la ki ondenge nini. Bablo moka bongo ça. Oh soli na bango na bango bazo ki bango wa. Bon, na kotu na place na bande kotu na maman ko mendi ya na éviter pe na ndo tambula. Batwa kabaye bazunga bakotinga na mutu comme ça ba mateki ba bus ba taxi pardon. Donc tout ça qui n'a pas différentes manières auto comme là qui kuna ba misu souper na mateki ji papa mort benat ba jeune fille. Hein papa mort mettant ji sopeni ni bwe. Na se retrouver maman donc mi tam teza qui vont chacun avait une histoire comme ça qui na place. Ba bazala ki wana est-ce qu'on a kolia? Absolument pas pour tout ça qui bisoto vraiment fatigué surtout on a ba qui avant comment bazala ki olimba. D'accord, pourquoi avancer? Silence total après. Silence total. Un moment,
ngamope na yo fanda kimia donc on comprendre que bazo boma biso donc ça que ba lever bino ba boto bino ba biloko précieux aux an en vouloir non donc bazo bino bazo boma bino sûrement ba te ka biso ba organe na bandi lisusu kolela po ani na zo kinzila wana pour na nini puis un moment n'est que se ressaisir pendant ce temps là bazo continuer pe ko zo batwe ka tour de rôle na bon na mikano ko sula na batu ko proposer batuma plan moko évasion to ko kufa beauté et tout na miki aussi réellement prendre courage avant moi il y avait une dame et après moi pe bat bazaki j'ai un peu aussi la voix mais ko ganga pona ko attirer attention na bango mais que le ba boyo kanga pardon papa ndeko kanga excusez s'il vous plaît na moi ba kiti ma va mais si on est tous avec bisonio soit sans exception tous amoureux donc des to kotia les apo ba boma biso organe et tout ça donc tout ça déjà kokufa ko espérer que c'est comment que koya la police ou bien de kono benanité na mitu tout ça biso na nzambe donc tout me contenter quelque chose surtout kaka baye boyo za biso rapo ba qui deux personnes monsieur pouvait faire ma taille soit zaki mu pousser nzoto mike mu pousser vraiment mike suroka suba fungoli porte ba yo zo biso surtout télémara tout kaka to bima na porte to kanga to wela bango pe to ka va to agir de to zo to zaki na to zo ganga likolo zaki bétonné donc de to ganga biso makele bima te c'est que soit to za na sous-sol soit to za milieu moko inhabitable musika donc c'est court et coyate ni bon empêcher biso ku to ganga te donc rien à faire sur bo ganga donc ils en ont rien à faire tout tenter bien rassurer que ne boza ko na tabo donc bino nyonso ba c'est no kanga mi encore rien bon mina c'est bino tête qui arrêter de crier non bokanga tout mes capina toi attaquer bango tous les belé de bi nombre bazali banda to mo ka imbale mais to ko bi capé mais malheureusement réponse ya batnyo so utani zaki négatif ya lilaka kama nzambe ceux qui tanga maki kufa ko kufa ceux za mokano nte nzamba nzamba tant circonstance akobi qui soit to komi kuna ceux étant donc ba réponse mon ka bongo quoi mino so donc j'étais vraiment à 100% désespéré pena ya survie na bango moko ke ba mikako ko affronter bango na zoni suka en position na ngamoko et bon ata ba boina mikeso tenter ngamoko plan moko évasion tout so ba to ba yozwa mutu ba bomain na miko observer bango bien so ba na nduki mbeli machete nani ton peu fort porte fumami na tali bango pena bien absolument bazaki na arme mon côté biko bomo makasi ba kana sizo bando ya bakati ba singa so bakati ba singa ba déshabillé totalement tika pena ba déshabillé wa no déshabillé zaki lancé so kati ba singa ngo bilambo pesier abokeli Ouazouaki Boukousana. Non, non, bon mon abilongi na bango, beau ganga, faites tout ce que vous voulez. Dans pas bango un jour na sukato moni, donc au bimano vivante. Tant ba continue à mikio ta bango, si t'as vu normalement, t'as ba tenu encore les andings encore rien, ils étaient différents la tenue et tout ça avec une arme. À telle position bazar vous avez tout ceux qui baillent l'un va directement le plus court avec une côté ma côté tout chara ba bois ka ba bilamba en biso. So va déshabiller. Il y a pessi wa boy kelin collègue ne ya jo akche ba bilamba akche ba ketch côté nango Nathalie skona mi côté so na salle tout ça malgré faisait sombre mais vu que no fande tombe là monsieur comme ko s'habituer na milian oui ba te que tout ça tongo minté sur cette lumière de la lumière qui na salle wana to ndoka ba kanga n'importe ici carrément espace ni moi lumière anaka kizo ko na so ba fungo li porte moi lumière et belé côté ma bon so ba kangi lumière qui na mon kara de continue il y a métal les akiana les aki na tenté na kati salle tous avec pourtant na bisco na mikota so fenêtre eza te likolo na moni bête donc construction eza likolo batol ma opanziza te fenêtre eza te ata na mona râteau pas ou rien deux cantines ka monaki donc c'est l'arme en métal lui c'est l'arme na sika avec na ngezeka ciseaux mtana za ona maboko quand na rose pour me défendre Nathalie nombre bateau baozo avant ngai na que compter 8 personnes après ngapi nombre bateau tikaki donc natike na ndi botali temps izo pour ba sala mutelo kwana nous a fait pour combien de minutes sona ko eximi na westimi pour ba sala ngomba avant mutu muteme kata kufa ba donc na ochata 7 10 ou peut-être à 13 minutes ba minutes ma bon donc je me suis dit tu ba kuma ngai na kutika ata na ba 1 heure quelques minutes pour ba ozanga donc na lela te na ganga te na économiser le peu d'énergie na za na ngeso le suivant c'est toi ndeka ndé to fandi la ki so ba bozo so boya boya ka jusqu'à ce que bokoma mutasuka
donc va batika bina ganga ti lo côté peut-être car prier mais na fanda calme na mais vraiment pour économiser ba énergie na fandi ba pe bazui première deuxième troisième quatrième cinquième tina maman azaki pembe na ngai tong bazui maman pena ganga ki bakumba bana nyonso nzambe batela boye nzambe batela boye nzambe na tiki mukili nzambe bana ngai batika libo orphelin nzambe ozanzamba ma donc asambeli pena maloba na suka zo kende bakotine pe toki maman na pas gangi tiens un moment c'était fini donc ce qu'autant porte ils ofungama pour penser au mi-tour nangai donc c'est maintenant jamais so bailler mon plan il y a qui ceux qui bailler non c'est là fungana ba Singapour na avec le 2 mains opérationnel soit longolinge lamba liko non c'est ta longol ba longna longa pantalon suna longo temps pesa ngani lamba na attaquer donc moi moment ici qui là moi avantage ils avaient quelques secondes à nakaka un moment d'un qui peut porter fungami comme d'habitude les plus courts c'était mon tour donc nous sommes déjà avant avec Kendaki le plus court avec au téléma côté déjà là-bas n'a pas petit téléma je fais un télé donc là-bas Isaki Kagoul a longo vraiment là-bas un PC a joué là-bas car balu qui fait ça collègue Nina kangi na loketo na boake na côté na droite kuna tant on andé na Zaki na kati salle on revenait un peu en arrière à moins qu'armoire encore et tellement qui armoire et tellement puis na porte il faut manande ngakati boy ce qu'on a baki ndé bazami balé so na bina engagé bitumba na bango bao bazali banda pour na pour ezaki une équipe mususu kana kati na magito ma ba onte bazana musala o panza batunzuto bon ya ko intervenir sûrement ba médecin siko bon comme belé donc nous avons na ba chance belo nda bango donc vous venez kaka na mi balo na katia porte zo fungama armoire eza donc ce porte na kuisi armoire porte fungama te donc suna mutu na kana bundani te soka na lukata likuvite na longole kaka na nzana ki mbongo na kanga porte après oye yanga bango na kati tona kanga kiana na fusée na coin na kimi mbongo na kuisi armoire bloqué porte wa mkusana kanginga na likula bendi na ko iloko azaki mukuse muke donc mabitu mapena ba ko kaite 4 à 5 coups na fanti pena bien placé au visage pour pena quitter projeté pena musical ton ngana balukela zakana na ciseau na tikana ma ba cicatrice ne muke a beti kwa liboso de près hein irano pona a beti kwa liboso ciseau na kimi na tike liboko leki mi balé un moment donné na kangi na nzoto bandingani litswana ma kofi bozo koya tout pendant ce temps bon batikala qui après ils étaient là maboko kana nani donc bon tel biso be ba yata ko intervenir te non mais non c'est pas possible donc Isaki venaka soit fatigue ko banga ou na ebité lutte pena ngana bango na kati na mutana mususa na ndo eta kumika ko bela mokozo ngaki maboya bo andi ko créer peno secours na mais ki na lingala ba congolais peno ma peno linga congolais toujours bunda na wana to tika kiniali wana tomba o équipe Zaki bana tomba comme yaba fungo la porte tout senti bazo bite na boum boum porte funga maté armoire ils ont un pichel tomba belle porte ils ont funga maté a kimba musko kinde alongo l'armoire pendant ce temps armoire qui les a qui puis maté ba 2-3 minutes ngana na tout ça une lutte na ko estimer 8 ou 10 minutes pe un moment par un hasard ngani to glisser nzela moko a été soigné Zakanesco Munzu qui était direct au sol. Donc il est mis soit dans le bata perdre l'équilibre ni pour la relâcher mandam quand il y a kuibe kun wa ndolongo l'armoire na porte à réussir pe ko benda nani bango ba koti wana ko na zupe ba mon siso donc na espace na tout porte funga na zupe maman siso bango ba tomba koti ba bika un pas de plus na bomi ya ki na sina simbi siso bisora bo pusenga na tobole na bi ke bo manga buzebe tout ça maintenant bo me bino ba ki ata 4 ba kota kana ba telemite bien bazaki ndenge bazaki mindele batu mwindu bon o ba kota kana ba ki batu mwindu bazaki na tenue pena ya ba o sentir ba ni ba médecin quoi ba blo mon ka bon balati pena ba blouson ba médecin combinaison gants sobi ya chapeau sobi ni na éviter cache ne pena ba net salle d'opération 22 heures bah qui l'a pina après ton ba telemiana siko ba business o ko pusa na kana bomi
ce qu'on a zoka na simba sizo na mikano ce qu'on élaborer plan moko na court instant na kaka pour na minasi bon kaka na hôtel subaza ni na sa ni na moraka mutu moko akotiana na salle et qui après bato ba kotemba après les 4 autres disco du temps à côté à tiki porte sur fond ama lumière pena ce que frappé pena ayi ce que temps à longoli kashna longoli chapeau ni ndele pena non blanc combinaison ba docteur makila ku banda na ro batana ba manette ala taki si na si makila na nzoto au mona tati qui moi au moins peut-être moi couleur et lamba kaka na moi partie mon corps sans surtout ba gande rolo baté makila na makila na ti pena telemi itanga pena na si pena sima pena te simbi kota ko banga nga peza akité donc ndela ngwaza peau blanche. Mais Azaki, est-ce que tendance est asiatique ou américaine? Vraiment, tout ça qui nous dit et surtout lumière. Bandé Covid, il faut venir estimer race n'est pas indien, chinois n'est bien passé, mais à Azamundel. Alors quand vous indien, tu peux bandé un peu rouge, mais pas qui mundel. Là on parle de le Bezaki ni le français ni l'anglais. Lingala côté donc avec na mutu moko Azaki na parmi les 4 ndé ko utiliser comme interprète apparemment. Seigneur Jésus. Tant aye qui a tellement sali batwana si na maboko be ba on so bazongi zongi si manai la moki a joué à lobby na mutaza qui na gauche na on a bien interprète à lobby mutana jusqu'à interpréter nga interpréter le makambo mutela na lobby est-ce qu'on a linga la pena ozayo a lobby ozayo moko biso toze belé nombre moni tout ça nombre msoupé ba likolé nous sommes mieux armés donc ozaku na chance moro bima vivant ati moyen soninga employé à force au kokate to saisir yo pe to torturer plus que banga bignet nga na okufa ta ko donc torturer makasi kutu ya makasi ko nde bosa na torturer msute da na ko bomae na busobo tiara pa moka liboso le bol be bo tiara pa na obomae so bo tiara timi bo avancer kaka na robot même plus ne pas tami ba et puis na robot ma comme on saura qu'on menacer bango pour essayer de gagner du temps et essayer de réfléchir al mundi la yo le beso pour une deuxième fois tant à lobby tant yo ko bando lo ba azo interpréter pe mundele so yo lobby est pas joué son c'est pe mundele nous sentir pas le bilan na donc mundi la zone ibisa ba azo ta mundele ku to ratali ta la kanga ngapi na ta bango nyoso na lukata til manata kitan qui dans un moment moi bon. Et les autres là pendant ce temps? Bah Fandi, tout le temps bah côté qui a bino ta bougé te. Bah on est bah serré bah finane sur côté nyos. Na simika si ça me temps à le une deuxième fois. Des à le une deuxième fois. Moutana interprété l'ingai abi chef abi ko bomaité. Tout se passera dans le calme. Boaka Sizo, nous allons te libérer. Mais il était conscient au Yokanga qui comment sentir on tourne de bêtis à débattre moi force ici comment copain surtout qu'il na sera qui sous qui nous vient à finir na coup du beau na balu ça qui on donc il est encore bouger té na si pe quand nous zoké pour moi kilanda na mona qui au mot pendant na photo ambu nous mais il était vivant il a réussi à déposer ciseaux to robot mayoté tu vas rentrer chez toi donc tout ça tant qu'à lobby tout ça ndina simba qui ciseaux ndina simba mutana c'est na sentir pena moi n'habite na bien en voix conviction ou bien nga moko ka que soit subconscient soit conscience le mot pena ezolo banakati no fais ce qui te dit boka sizo ko bomaité ko bomete ba ko libéro ko bomete boka sizo tout ça ezo répéter ngo pena mbang et mbamo na moko disenga lukwa moko banga na boki mbamo sizo mais na saisir yeka allez mundela yo le besu na mutana pour une troisième fois et la dernière fois pe mutana ce tour ana le ben na ngata le besko n'équipo bazaki nango chef alobi bo bozwe bo BTT bozo c'était bo maité bo kange basinga bo bandé misu bo meme na chambre et mo ka bio ça na allez nani konga ma bisinga masatika première tour na tika était tika na juna na avec na chemise na tiki après bisinga baluka baluki fukama afuka mpe donc na moment na côté que nazo bango sone na nduma bango ba assassin ba criminel depuis quand on ka ki mo eloko wana donc na quoi qui m'a payé mort donc quoi pena bazo bimisa ngai donc calme pene kota ki en moi na fuka mpe na moi bae bazwa maboko ba lingi vient ba singa ba kani ba ndenga miso ba ki sous chasser ce pas qui vivent na ba qui vivent pour na qui au monde entendre ba atel ba tel singa na sentir pena
tutambuli to koti chambre wana tomataki marche ezalaka mpo na porte ya salle mpo tobima couloir moko tant tokoti na salle je pense que ezalaki bato baogango sentir mwa odeur moko mo elo moko eza wana bafungoli porte tobimi wana tomati mwa escalier moko ezalaki vena molai te ale tovire ka couloir tovire moke ale bakoti nga na chambre moko wana tant na koti bamayiti nga na mbetu j'ai été allongé naki mpena porte ekangami lisusu na clé ezalaka so babaloli mpena bakanga mpena paki batingaki bakii bapa mpena bato bakonke na continue soka bavoi bato nde bazoganga wasiko maboko nani boye bande mpe kaka noka mpena bato bazoganga oka momo kimia moto mibale mpo oki agangi akimia tia momo na ndoka esomaki ele te nafandaki na so ata ponge ngeta mwa nima bukanisi kaka kutu ozali kobangela tinga esusu natikaki kaka bongo ntango yo bimi oke na salle wana combien de sang oyokaki na nsima na esalama est-ce ezalaki exactement nombre ya bato otikaki? Oui, ça pouvait vraiment eza nombre ya bato wana koya mpenza eza nombre ya bato wana et puis natifandaki ana quelques heures à un moment donné naoki porte efungwami nayi mpe na clé esusu bafungoli 2 fois porte efungwami naoki moto akoti jusqu'à ndoloba français. Comment façon de sa manière d'articuler tout ça au cas pour les Congolais. Malgré tout, ça pouvait être français, européen, suisse, tout bon dans français vraiment donc on sentir venant le Balia avec accent vraiment. Bonjour, bonjour, lève-toi. Une télé, une fan du tu es très chanceux, très chanceux et aussi courageux. La personne que tu as vue dans la chambre, disons dans la salle où vous étiez, c'est notre docteur et aussi le chef des opérations de tout ce qui se passe ici. Il n'a pas pressenti ta mort, donc probablement ce n'était pas ton jour. Et nous allons te libérer, tu vas rentrer chez toi. Et comme il a dit, tout se passera dans le calme. Tu t'appelles comment? Et huissier exaucé. Dieu exaucé vraiment. À tout où est-ce qu'on t'avait pris? Où est-ce qu'on t'avait kidnappé? Quelque chose de comme ça. Nina Banara pour expliquer car non, c'est pas vraiment utile. Dis-moi juste où tu habites, comme ça nous allons te libérer. Huissier, j'habite à Matete, d'accord. Nous allons te libérer, mais tu seras inconscient. Là où nous irons te jeter, te laisser t'abandonner, ça sera l'endroit, nous allons te laisser l'endroit la plus proche vers Matete. Sauf que la direction vers laquelle tes pieds seront dirigés lorsque tu reprendras conscience, ça sera la plus proche pour aller à Matete. N'essaye pas de prendre la gauche ou d'aller en arrière et tout. Donc, ça, vu que tu seras drogué, donc, ouais, ce sont des professionnels. Donc va juste droit vers la direction vers laquelle tes gens seront dirigés. Car si chaud le babon a tombé ça zoom singa susu le drogue ka ba chenga na limba bana qui n'a respiré pe ka kao lisusu. Na mon réveil na kuza bon pantia ba monga fula. Côté ma bon pe mina ba prince organisation toujours que les ba ipen ba nani ma bon. Ba tigo na balabala kaka. Prince pour 5 mabile donc mina ba prince na 4 ou 5 mètres à France na estimé bon ritongo butu il qui butu lili ton a fait non ka donc ma son donc mutu que l'équipe bangu so fandi ki so quand depuis kuna na sala na matu mutu zonga kindepe kana prince na komi kaka matu et puis un moment malili vu que toi na kitolo polele na kumuka malili tiens moment vraiment malili zunga na yo fungola mission fungola mission na kisuna na bande na te me chasser kaka maboko ya kipe sur côté te na longoli chasser na boika pembinyana na fandi ozaki na mbongo na poche et l'autre côté bazinga téléphone izalaki na kina chargeur brosse na suki na 1000 francs na ndo kinde matanga nazongi ni elamba likolo deko na longola ki na pesa ni téléphone ni ata chaussette na lipapo na zaki nango donc nazongi na pantalon jean kaka nduma photo kandi na zongaki na fandiana na yebati toza butu ya 20h
à 18h. Est-ce qu'il y a un Congo? Et surtout qu'il y a une présence à midi, là, est-ce que tout ça à Congo? Tu vois, Nani, na fin de non, c'est vraiment trop normal, bah, tout normal, quoi. Et à un moment, Namoni, bah, bis à 207. Toi, Namoni, l'équipe jaune, na m'écoute, moi, matricule, Namoni, matricule, il y a Congo, bien, c'est qui toi, na Congo. Bon, reste à savoir ce que tu as, na qui. Ce que tu as, c'est rappelé, moi, mon modèle, dernier modèle, tu te souviens, direction vers laquelle, ma connaga, c'est qui toi, na qui. Là, mais que raison, peu façon, na téma, qui n'a même pas collé la direction, bien, c'est qui m'a été sabé. Donc, nous avons une aide, transport, bien en famille, comme ça, nous avons la fin. Comme on a un moment, nous avons misala, maman, papa, donc, bongo. Donc, donc, ils ont 10 heures, 2 heures, 4 heures, qui va copier tout. Comme on a ce il y a qui va 1 heure, 2 heures. Gloire à Dieu, on a approché bateau, on a singali sungi. Tellement que mon jeune garçon, torse uni, zélo, salité dans ce qu'on a approché mon tour, mais kaka, mon wali boma kulun, donc le bakou était en cause à la direction, il a changé là. On a mis 4-5 personnes, bien moi, réaction, mon corps. Ah, a bien choisi cette Nazara à 6 heures, il y a des petits d'accord. On a les mines à payer, mais courage, ils ont été en coma. La fin de un peu de temps, il m'a 5 heures, il m'a dit, il n'a pas de temps pour la malème, il n'a pas de temps pour la liboma. Soit il n'a pas de temps, il n'a pas de temps pour la police, mais je ne sais pas, il n'a pas de temps pour la Tinda. Sautant bas de bazotalo, il liboma qui peut péter pour la somme en cours de la hôtel. C'est ça. La bande au tambour, la son a les mines à fin de son qui sont courage na tambour, n'a que comme ah, à 12 heures. On a comme à 12 heures, ma coûté ma magie qui a bien dû. Bandé comme sous des bails qui a na. Domestique, il y a grand tapon, on a coûté, on n'a pas grand temps, on a coûté, on a tout déjà qui n'est pas côté surtout Zara Matete Kuna. Famille Bimbisa qui n'est pas maman, donc la recherche et tout ça. Il n'a que coûté qu'à y moka na ban. Tant on a coûté mon namba moka abîmé que depuis n'a 5 heures en ati n'a eu comme 12 heures. Ça y va sur tambour qui fait n'a pour lemba au fandien. Car mon côté tambour fait un son mouvement banzé qui n'a fait na sapi donc à bon tina qui au comme. Tina qui au comme batu na famille na bapinga bilo koma et tout ça. Vraiment bandeko balandi boyo qui ni solo ndenge to bandi yango ti esika pi ndeko exaucer ko se retrouver les sous na famille na ye nini o eleki ndeko exaucer pona bao bazolo ba ke ba mutu mo kalobi habité moi na fait atala film nini masolo zo beta c'est que ya solo te qu'est-ce que tu veux dire? Bon c'est ça réaction moutonnios, ils sont pas obligés de croire à Kondima, mais ce qui est vrai. Mais il y a aussi des gens qui ne croient pas. Il y a des gens, moi aussi j'étais tellement tombé, maman, maman, tout ça, tout beau, ce sont des choses vraies, réelles. Vendre des organes pénis, ça existe. Pour Kondima, à table, film et tout ça, comme tu l'as dit, tant pis. Non, c'était qui comme il a aimé, ceux qui est comme lié, et peut-être se rendre compte que les acquis juste qu'à reprendre beaucoup de mesures inconnues, on peut éviter, bandila comme l'île n'a tardif, vraiment qu'on éviter. Aussi, et là on se dans est-ce que, bien que la question que je voulais poser vraiment, tant on va dire Koloba, et Chapenga il met toute faille kozong en angokaka. Mais pendant que tu étais là, tu faisais quoi? La prière ou c'était plus le penser? Comment sortir d'ici? Premièrement, la peur. Ensuite, il y a là qui vraiment manquait sur le roi Moutounios. Et tant on a fandi, que le laisser na kanisi, pena donc famille, pena na zokufa, va penser encore donc il y a quoi. La mouille peut badoiser sambela. Et à un moment donné, et comme tout chrétien, je me suis ressaisi na sambeli. Ma prière n'était pas comme Yabango. Yabango déjà il s'avouait vaincu quoi. La rolbanzambeli misa masouf nanga yamba mouli monanga donc parler aux autres déjà que c'est livré na liwa. Moi ils étaient un peu contraire par rapport à Bango. Nzambe biki sanga nzambe no kufate o no sona rosa nzambe rosimba bato ba robomangati ba oli donc lo mora bongo la police ekouya car à un moment nangé donc vraiment na sambela kiwi quand opposé j'avais prié. D'accord, tu avais prié. Aujourd'hui qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ta prière
Dieu m'a exaucé, déjà c'est mon prénom. Vraiment. Dieu m'a exaucé, Dieu existe, Dieu est réel. Donc à chaque... oui, j'ai pris. À une église de réveil, Maos. Ok, d'accord. Aussi, tant aux zongi, qu'est-ce que tu ressentais? Tant au Koutaïna Bandekonayo, au Lela qui les sous. Le sentiment que tu avais, c'était quel sentiment? Est-ce que tu croyais que Zayo et perturba qui vit Nayo? Déjà, jusqu'à un moment, deux fois, nous avons traumatisé pour commencer. Et tant nous avons surtout tant on a fongoli pour na moni Mahamagi. Et c'est là que je me dis oui, c'est réel Nazongi. Tant baye, bazolila, bayambinga. Donc je me disais vraiment oui Nazongi. Comment kubanga luo nazaki nango et zaki souhaité. Donc c'est un peu ça. Est-ce que cela et même déclic qu'on a vu là. Oui. L'expérience qu'on a traversée. Oui, oui. Écoute ici, bah. N'est vraiment, bah, moi, employé était pour nous expliquer, mais. Donc, déjà, na commis beaucoup plus de ça qui a traumatisé la peur. Donc, bandila, bateau. Donc, je ne sais pas qui tu as fait. Donc, ou indiqué à venir. C'était simple comme tout. Mais j'ai voulu aider. Et Mémélinga tout le temps, vraiment, qui peut comme manga, il n'avait pas réagi. Donc, c'est un peu ça que je peux répondre. Est-ce qu'on te soigne par rapport à un traumatisme que tu as traversé? Parce que psychologiquement ou bien. Mais tu es suivi médicalement? Médicalement, oui, on m'avait prescrit des tests à faire, médicalement, prendre des médicaments. Et déjà, chez une dame, on parle avec elle, elle sait un peu, penser au avant. Mais sinon, ça va déjà? Pas trop, mais ça va déjà. Ça va déjà. Comment au Bimano, Yomoko? Na Bimara, mais c'est là mon Lili Pinza. À côté, donc j'ai vraiment pris des décisions. Tu as pris des décisions. Oui. Qu'est-ce que tu diras à la jeunesse aujourd'hui? Au Balingi vivre, Balingi Banda, Balingi Kotambola, Nabutu et tout ça. Qu'est-ce que tu peux leur dire? Qu'est-ce qui se passe dehors? Donc le monde est cruel premièrement. Vous éviter l'inconnu, des gens que vous éviter. La chose était simple pour moi, indiqué à venir à continuer de dire la main et devient ma cabébélé. Enlèvement de taxi enlèvement ce que j'ai changé comme il et surtout comme je venais de le dire les jeunes filles moi papa m'a invité na mutu katozaki na bango kuna bande ko va dire que baza vivant donc c'est un peu ça le monde est cruel pour ça la nzambe prier tout ça mais na binomoro physiquement soyez prudent. Histoire est remplie d'émotions et aussi ça biso makasi. Donc en arrivant ici, ndeko exaucé côté moko espoir na famille c'est ici là parce que basaki derrière basalaki ba comment retrouver exaucé quelque part ba bandi ko kanisa matanga exaucé ndenge ni ekelekana mais exaucé les lois en vie en forme pembeni na biso soki yesu te soki nzambe te qui te délivrera nanyo obikisa soki nzambe te mokilo etondi mabe mokile komi somo. Mutu akomi kokanisa kosala projet likolo ya mutu. Il y a quelques jours à tolakisaki bino moi na bazui il y a 3 ans baki koteka $5,000. Eza membre ya famille mutu azui mwana wana. Eza mutu ya libanda te pour te montrer que Yesu ka rande moninga malamu. Yesu ka anda za protecteur ya solo. Mutu akoko batela ko kolika wana azali te. Ndeko exaucé. Enlèvement na yo ti mukolo ya ikozonga. Eza combien de jours elega na kati? Premièrement, on a vu samedi, 21h, nous lundi. Donc j'étais là-bas encore samedi, dimanche, lundi. Lundi, lundi, réseau, boyende osimbi, na mona ya mona kian. Et ça là qui on est dans le moni yo moko na photo boy bazo lukayo. Donc, on a commis ma famille, donc dans moins de 5 ou 30, 10 minutes, donc après une heure de tout au moins tout bayaki. Donc na santé na kufaki. Donc je suis revenu à la vie. Munyo sazuya kaka kolela na affiche na liboko donc na oui na kendaki et Dieu a fait grâce. Vraiment, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien.
Même dans la vallée de l'ombre de la mort, Dieu t'a délivré. De quoi exaucer. Force ou épaisse qui aurait dit ça qu'ils allaient kinia. Et puis sur assurance dans quelques minutes pendant que vous avez collé un robot moutouane. Roko le baiza, ils avoient nini. Ils avoient n'angate. Donc côté soin bandé ko uti lo kati mo sentir penizo s'adresser na yo. Penga mo mutna yo kango na salwana. Ezulu bandela. Ezaki tellement convaincant qu'il n'a aucun cas côté Cassizo. Ou à tête qu'il n'a lutté na tout na ni na zoko na non. La voix était vraiment convaincant. D'autant que Zoloba donc netika kaseni salima qui il a vécu ça à est-ce qu'on informé yo de cause à Karanzambi. C'est un peu ni ne ko le belana ba o na no bataka tembe na bonzambe. Parce qu'il y a de ces jeunes qui ne croient pas que Dieu existe. Qu'est-ce que tu peux leur dire par rapport à l'expérience par rapport à mon expérience aux Nzambe? Qu'est-ce que tu peux dire aux jeunes d'aujourd'hui? Et déjà, pour nous convaincre que Dieu existe, nous avons na partie à où ils na vivre kuna. Moment na simba qui sizo et que na poignardé qui mutuana a koufi. Est-ce que na qui sous assurance sur bunda ba o bazaki wana na bo bazaki le kolo pe ba na ba msusu bazali kolo nombre bazali kolo nombre msusu bazali nous sommes mis armés. Na koka bina na bomi ba qui sous na muto ba ko ba poussangité parce que j'ai détenu mutna bango que na bomi chance obi mezaki sous ta na koka ko buna ba on sauté et moment ba ligota ki nga ba check nga masque na chambre il pouvait tout faire naneng ba check nga susu qui soit na zolo ba ba bois ki nga jitan comme ça ba koka pe sur bomangai donc na c'est livré qui vraiment totalement entre leurs mains mais Nzambe existe a simbi mutema na bango pour savoir que c'est pas son jour à pressentir liwana Dieu existe, Dieu est réel et il agit ceux qui vraiment ont dit mais la tu les pries avec foi, avec amour, avec conviction, il va réagir. Amen. Makambo et la kisaranga ina lobara ba biso pe toza ba témoignage sans parents na kishaka nani robokola nani rotangisa ozi tango rotanga ozi tango ko vivre là monsieur yozo lula ngai moyebi on a traversé na ba histoire ya boy et puis ça rabiso force à se rapprocher les sous na trône de grâce toloba que nzambe moko azalaka et si quand aussi elike na biso ko silate il faut passer par là pour comprendre la grandeur de Dieu. Il faut écouter des histoires comme ça pour t'emmener encore nourrir ta foi. Pour ceux qui nous embêtent, nani ko intervenir ata président de la République ko intervenir en place wanate pour mon akenyo sur mon kili ils ont la limite quelque part celui qui est sans limite c'est seulement Jésus-Christ de Nazareth son nom pesi bo mo inaote tangu yango ya oyambai na nanga évangéliste te na nanga maman pasteur te mais ceux qui ils ont eloko na ko senga ya malamu ya kitoko na mokili sala ye banzambe yonde batela na nyonso mbongo ya pamba bozuito nini ezali pamba. La personne qui peut te délivrer dans le milieu où exaucer azalaki, ceux qui nous embêtent mosusu azalite. Toki to ka témoignage à maman. Bango to batika ki sima exaucer. Qu'est-ce qui s'était réellement passé? Ninyo esalemaki. Basalaki nini te. Bango to bakonda ko benga ngo matanga ya exaucer. Bato bazo ya matanga ya exaucer. Donc quand les gens venaient voir la famille, c'était pour leur dire, leur encourager que bandi ma déjà bozangi exaucer. OK les komi mabe. Tango komi ya ko beba. Les gens cherchent de l'argent, la méthode nuance, à tout prix, ils veulent avoir de l'argent. Même en tuant les autres, ils sont capables de tout, pour tout, ils peuvent tout faire. Alors, mi batela mi bomba, mi kolo nango ndenge mutu. Azana capacité à mi bomba au-delà te, bengara makila yese bomba biso. Sans ça on ne pourra rien faire. Sans lui on ne peut rien. Ceux qui nzambete mbelele to vani susu na kiti oyo kobeta lisolo na exaucité. Mais les gens comme makamu susu et biloko ndenge na ndenge mais na tala soki na nesusu kopesa moi biso diloba bon to soki sa émission parce que ils a rempli d'émotions nazo ba ndinga ko classer yango te er mona on est film er mona zo mona ko banga er monga mona yo ka somo est-ce que na mokilo to aider les susu mutu parce que quand tu veux aider une personne voilà il faut que comme il ndeko na biso to sala ni to banda okanga mabilongi to pesa to adresser des sous-paroles na motuté et tout cela mais que Dieu seul nous aide à vivre mieux bien surtout que mokila mo comme ndenge comédie wana aya kaka o lebi na mon camarade mo le brailler songo aya kaka mamba ngo sila mbala moko soki lo la moto kende lo la ba di felope ba kende mais biso to kende lo la pardon ko lo tika biso to kende ko interviewer les sous maman soko zana li lo ba loba soki ya pas zana lo ba loba abakisa merci beaucoup. Bato solo na maman moke
après histoire à exaucer au type bêta il fallait maman appeler sa biso pe témoignage naie bango batika la ki nandako ba organiser ki nini basala ki nini pona exaucer amonana te nini salamaki maman Marie-Louise na pesi mbote bonne maman moki na lingo sekana no mwanda opesa ba mongo mbote na kimongo le sako inangolo sako inangolo sako na pe nazo apprendre et puis si sokola et si que vous allez voir mongo à solo na pesi mbote yemoka lo ba kumisa na za mongo des pères et des mères to pesi mbote mon général et puis si sokola la Dijon maman Marie-Louise ils solo ils opesa somo ils obangisa en même temps ils ont ma batu na présence ya Nzambe batu batombola maboko bakumisa lisusu Nzambe maman Marie-Louise tango mwana bungi tango sango yeli yo osaya ki ndenge nini je t'ai perdu en tout cas nazai songate la exaucer exaucer na yote exaucer na ngazali wa bungi ya binomo ngazali to bandikoya na bosko na okende wapi na banduluki wapi Kishasa iza munene Nzambe mikati nanga nazaika na mwa kimia moko malgré tout na olela so na tamboli muke na fanya mabele na Nzambe kanisa mwano exaucé à 22 ans. OK. Nzambe na âge 5 banyate na mutuka na Sainte-Thérèse wana za maternelle. Wow. Nzambe la musake batu bandimete mwana na obika. Le même Nzambe de mwana wa bungi. Nzambe na maboko ya batu basimbiye. Aza kwa batu babwaka bango na libulu ya bakosi. Daniel Meshach et Abednego. Ba kote bango na kati ya moto Nzambe 4 personnes c'était toi. Alors nebi ke place exaucer zali Nzambe onde bouclier na ye. Maman na bando lela kolelo ya ma miso ezobima na oloba te me kati nazo panzana nazo ndima te so nazuka ba fiche oyo mateka biwi ezezo senanga ko ça comme na ba fiche bo akufi dimanche to luki on a moi la samedi abungi biso zo ebate to kasi peut-être à la na camarade to wapi mais abengaka maman je suis quelque part na bengité tiero ni te ko yema pe amona bungi mais bande ko Nzamba zali tozonga makola Nzamba za malamu makasi Dieu existe de vrai pe ba miracle ezo salema ndenge akatsaka bana Israël mer rouge lelo Nzamba bimisi exaucer na kati ya bawei exaucer moni liwa na miso santi sola liwa odeur wana mwana monaki mais Nzamba lobité les hommes colonnés. D'ailleurs à yebisi biso na témoignage na que mondele wana yebisi à lobi je n'ai pas senti ta mort. Ouais. Yango na libéré. Tu es chanceux. Vraiment. Témoignage ya exaucé vie na ezala randeni. Vie exaucée amela masangate. Âgé de 22 ans. En tout cas amela masangate. Exaucé so azai pa ya na été na ndako te okote en chambre à la nae. Obia kiko asaka mwa bakisi na ye ya bangunge massacre akiko tika place bateke la kaye kozo exaucer soka maman tu n'as pas préparé bien bon c'est maman même bon mi francs tout sumaka mapa Nzamba osaka tout so mapa na cycle 100 francs to kaboli toli do moi langaza moi na moko sans problème azak problématique te azalo yenge te na kata kuluna te nebi Nzambe mwana ya bo Nzambe pourquoi ko permettre bato ba mona ye ebela bakuluna bazoleka or Nzamba ngai atalisa munene na ye na likambo exaucer comme na 18 ans azumwa musamo kwa cyber parce que aibi makambo informatique mutu mo azepe singa oibi mambo informatique oya osikosunga cyber salaire ba kana so $50 wana biso na pasi tozo gaire to la fanda kute pa ya mutu moi na scène na fin de mois nga bien les ça ya na moi quelque chose exaucer mes vies exaucer qu'est-ce que foutu to zanza maman moi j'ai donné la prémisse on a une église au sa prémisse na sekinga bi exaucer non na pesi prémisse la Bible le salaire à liboso na vie na yo il faut donner ça à Dieu amen mais bon longo eta sa maman on a la lève maman tu dois pécher encore balongo la kilo côté ba pesa news
tant au moins la personne qu'on a côté dans la bio oui exaucer connaît Dieu mon azuzanga ketch ozanga le papa mala mazu salaire nyosa qui peut saner prémisse waouh nous avons besoin le comme c'est que moi nanga ebio alors j'avais rappelé ça mon Dieu na binzambe kanisa exaucer nanga aliakata un katata azwa sa femme amelata abi je donne ça à Dieu prémisse na donc tant bolé la wana olali na mabelo zo rappeler nzambe ba camarade nanga bazo simbanga donc j'étais vraiment déjà perdu nazolela maman la kanga miste butu mobimba nazokoka absence exaucité ngabinza otikala kana iloka mwasuka mwana suka ba onyoso bakenda kina tikaka ne tolala na etola mukaka na iso na bimi Nzambe kaniselanga nzambe oh nzambe mwana nga place za nzambe c'est toi notre bouclier zo bouclier wana chapeza entre na bato na babomete bazokisa ta ete bakata ete nzambe donc c'était seulement Dieu tozo le bakaka nzambe c'est ma petite sœur qui est derrière juste derrière maman Lex yepe même on est là kaka nzambe ngane tolala te babota soka misatu deux filles na garçon moko tolali tosali matanga baninga baye tolali na salon na ye matanga vraiment tozoli l'exaucer ya la l'exaucer au monanga bien komona na lelo deuxième jour au perdaki des espoirs tamozoli la espoir des sauté tisha solo ka muto wapi na eba ikaki basi babomi babwaki donc déjà lobi tobi mat partout babi totana bazamba bakikole bakintsuka ba partout surtout au monde a été bébé cornaye tozo ata cornaye pasteur ni to bengité j'ai appelé partout ba pasteur ni songa na yeba place na sambela na bengi na bengi mama feza chamamba mo sapotra na biso na bengi ba pasteur na ngala partout mama feza to pesi yombote nde mutu yindi ba dezen na la muki na kokite ya binzambe ce n'est pas possible na zone di mateki ya sonza bo permettre que ça disparaître boy moi na oyo a melaka masanga ta melaka diamba ta boya groupe batama be bazaka ba futi salen nzambe aboko somba pantalon nzambe kanisela mwana nanga nzambe kanisa tabola mu mkenga mama na ina salaki nzambe pardon kokisanga pasi wana te nzambe bato bakosekanga baba nzambe na bango o bakenda église dimanche toke prière tolongwaka matete na frontière qui se tigombe ko sambela wa église nini maos et pas apôtre Oscar mobala mama feza chamamba oyebi mama feza très bien sambela chantre de l'Éternel papa maman lundi pas 5h to bimina balabala to bandi kolela kande matangi salaka na mama leki bazo bondela biso to solela grande frère qui a sali ba fichu belé apesi partout ba frère na eba na mama leki oh a combien moilonga linda pousser. S'il vous plaît, si quelqu'un a vu mon frère qui m'écrit, paniqué, baso ba mégaphone, ba kende tocha carburant, ba kena bazamba ko bele la lem so ko yoka. Nzambe. Tu bandika ko sambe. On était là seulement pour prier ngai papa na yeba noko na yeba mama leki biso zo sa mais ba frère nenyons ba panza ba kena ba mort ba kena ba hôpital ba ke partout ba sous cette nuit to kete noko na kena ba gombe partout exercice à terre partout tout qui moi bon noko na bi tout suis déjà matanga donc tokeni na ona na famille matanga siko pasi matango to sala corps à moi ne monanité bon ata boyoki babwaka ki bokezwa boleli toleli exaucer boye ndengeni donc mama sala qui passe mais nzambe wana ya mawalobi jamais comme on est d'abord exaucer c'est que Dieu va exaucer notre prière et Dieu a exaucé tout fallait comme 12h c'était 12h. Voilà boza place bovanda qui n'était na matange pa na ndaku na boke même na ndaku nanga nazaka kuna depuis joana baye mwana msala kolonda kwa yemba boya exaucer mama
sauf qui paie mutu nyonso azotrema panique boya komona exaucant olokotika so liputo tche mbangu banda matete awa akomelaki nakomi na yambi mwana mama leki kuta kende koluka mbo po mbongo esila ye biso ye tobenge place azalaki na agence ya titi ezosambo monani agangi bato ya agence basimbi ye po azalaki kaka kolela na agence bapaster bazalaki baza kozindisa ye kaka mama malembe mwana wana tosentir aomona tobandi koyoka mwana maman nakufaki mama ta place nakendaki on était comme ça comme na tournanga nzambe nga na okufa te soki na okufa na moto na makambo salaki abundi to na makasi yango exaucé azwaki wapi nzoka nzambe ye moko akiti apesi makasi apesaki Samson apesi makasi apesi David to boma Goliath apesi ba force o ezaki ya mwana nzambe mwana bundi Saint-Esprit akotikati na ya diriger nyoso bakoloba yo sala bakoboma otokobima mwana zoyoka na matoi mutu azoloba na ye alandaki nande bake bache en écart place bache bao batikaki azoyoka nde bazoboma l'un par l'autre sokoki agangi nye wana bazopasola bazozwa mitema bare batutu nzambe aza malamu abimisi exaucé sain et sauf amen bayi kobwaka ye na nde mwana komela ye biso mais pasi bao mpe batikalaki basaka bato bazoluka mpe bango nzambe wana mawa solo moko mama moko we bazwaki alobi mama ntango baye ozwa mama oyo azalaki pembeni na nga bite bato aso badokter aso bana mitema ya banyama parce que modèle mama na bondeli bango mama atangi kombo bana nyonso mama alobi bana boboma nga te nga nayebi bino te na problème na bino te bana nga baza baorfele so bobomi nga bana na bakokufa atangi kombo bana nayebi se kutu nga bi soko yebaki okobika olingaki osenga mama na adresse tokende pa bana na ye toyesa baoboluka mama te mama basi baboma tala moto azala ekuna ye mais côté msupe to obanga okokende ko se présenter ekomeli bino ngambo bakangi liso mwana mais azwaki pa adresse te na ndenge lekaki eloko ni okokoloba na population pe na bato nyonso par rapport à histoire au vivre yo moko na misu na yo po ba misusu bazondima te vraiment nazawa partout so na leki kaka ay mama exaucé akanano makambo exaucé ngabia yeza ya solo eza ya solo eza to fondé na likamni eza ya solo problème ka to luka nzambe abatelaka azobatela ti lelo nzambe asaka ba miracle na tango wana azosala ti lelo c'est vrai Dieu est là de tokangama na nzambe tozala na se ya makolo na nzambe tomona ba miracle nzambe na miso amen liloba soki ezali liloba soki eza napesi nzambe merci ndenge abateli mwana zongi tokabieka na maboko ya nzambe asalela nzambe eloko moko eleki nzambe eza te aza na trop jeune 22 ans aza vraiment na temps nyonso aosalela nzambe donc famille momba vraiment on est dans le ciel. Vous avez reconnaissance en Nzambe. Faut que tu aies action de grâce. Pesaki dimanche. Pesaki dimanche. Ah, Nzamba zaloku. Liloba moko na kimongo. Oh, yebi ko loba kimongo. Na bundaka. Bundana no pesa bango ba mongo nyoso mwa liloba. Bunda. Ebi makaka. Ilongolo yakae tokende tokumiza pombao yangala kumo gloire à Dieu bandeko boya tokende kumisa nzambe c'est ça na kimongo nde mama Shabana baya tokumisa nzambe za malamu mingi amen maman donc merci beaucoup maman na intervention na yo merci na bino nyonso on a épisode du début jusqu'à la fin na bisa bino bongama parce que et vous allez très très important oyo kayango tango za kovanda malamu tango za kolanda ngo du début jusqu'à la fin donc histoire oyo est la témoignage pour na yo pour la biso nyonso et permettre biso de se rapprocher ici sur la trône de grâce nzambe akitela biso mawana ye pour mokisi baby oyo ko reconnaître yango te kozala pasi mingi pesa bo moino na nzambe yango mama loba liloba na ngaki na loba bible lobi na biso mi batela
nzambe pa batela biso oyo mwana salaki ezaki peka ba risque poko tambo ala nzelo eza isolé c'est pas bien ba air tardif donc to batela bana vraiment ba parents to za ba parents mwana ngabi masoko solo bitete dépasser 20h to tika bana bandako merci beaucoup maman donc koyoki yango bana nyonso ya bani tu makasi pe boyi bakeli bande ko midaya mabe mingi bofanda boyoka batolia baboti bazolo bayango pamba te zai bolingo bazana ngo pona bino yango nde bazali ko batela bino na lolenge wana fanda wana ko kendete ainsi de suite bana basi yo bolinga ko mona jipa batole kate amen na beti sete olingo ko mona jipa batole kate yo kutunde ozo solliciter ba memayo olotika basenga yo donc yo moko zo mitika déjà bazwa yo ba misusu bazalaki kuna oyo bakota ye na bajip ba memi bango bakotisi bango kuna delo bazaso na bomo ite donc zwa mayele sosola tangu yango kopesa bomo ino na nzambe tangu yango ya kondimela Yesu tozana esika mususu ko kedete soki na makolo ya tatate irano kiala merci mingi pour na reportage au kitoko za ina biso elongo sepeli sabe ya tunyoso pour na image ozali kopesa bango na montage ya kitoko na kati émission oyo la pesi merci mingi na papi abedi au Azali le champion au Azali na team papier abedi patron na team papier abedi na kei na yoka télévision na pesi ba partenaire nion son beauté merci énorme l'encouragement na bino na pesa na ni son beauté na pesa bino que na bakaya boy beauté za la raté mais liste na bino kalo kwa wera sala ki pe na concert na rokoma yango na robwa ke na bino menzamba pambola bino ndeto kutani bongo mikolo mikoya na émission mususu na chaîne oyo bobenga biso ebele na moni na TikTok pe bobengi biso parce que percer lisusu bobengi biso makasi kasi bande ko bazali ko benga biso na TikTok popo sana tete na se wana na moni sœur moko akomeli biso alobi que azape na kamoko et consort et tout oui on peut venir vers vous mais avant de se déplacer betela biso moi briefing ya bisolo na yo poto koko tandenge wana te il faut to yeba nani abengi biso pona nini pe lolenge nini donc numéro na ngai ezali affiché wana Zoa benga biso obeteli biso briefing toko ya vers yo toko sala o toko koyeba ko sala ndenge nza pa kopesa biso makoki nde toko avancer bongo nzamba pambola bino nde toko tani prochainement au revoir.